Omoni teke ele na bango, bato mayele baza te na ele na bango. Mpo moto lokola ngai lelo nakomi oyeba kokoma akovona nanga te. Pendant tout ce temps nayaka nango te kwani. Yango omoni banda oloba nde kende classe, tika boulevard, baresultat yango. Kende classe, tika boulevard, baresultat, baretombe nango yango tomona. Mosala wapi? Ye ntango Belve azotanga, ye aza na bozi boziana ti. Ntango Belve aotanga, ye azobima na bozi boziana. Mwasi ya Johnny Chakala, okeba. Misi Lolo, mwasi ya Johnny Chakala, keba. Moto azotinda bino, bokeba te. Mobali ya Misi Lolo, bayeba mobali ya Misi Lolo ya kala te, baza ti lelo, baza ti lelo na ye Johnny Chakala baza. Alors bokeba na bino na Belfie. En tout cas, na bino mpe banani, Jimi Ngonde azosakana na ndenge nyonso. Babengana na kapikapi na kwani ya koyebisa biso kapi abengana kwa nini? Okomisi bureau tel, ozokipe te. Yo na ta fa olobisako te kwani? Explique biso. Femme mobali ya tendance alobisako te kwani? Lesbienne, mwasi atanda. Mayonnaise soki tovanda dudu vanda bino so ozalaki makambo ya Belvi nde bofongwa minoko minene lokola baboti na soda bafingi ya modeti. Soki makambo ya Belvi, balingi bafonga minoko minene nde baboti na basoda bafingi ya modeti. Bofanda bodefendre ya modeti ti ya kosilisa. Tendance liboso ani ya gola aza mfumbi ani makoka otya bango kaka boye, acrese bango, bakufi. Ayebi bango na mozindo. So babasa tembe, borépondre ani makwakala makambo tu makwakala oloba, omona tendance oya te. Ayebi tendresse bien. Tete baga ayebi yango. Tolandi bandeko basika émission insulte. Fukama tobondela. Tofukama biso nyonso. Tofukama. Tosambela mpona ndeko na biso mpenza. Tosimbani, tosimbani. O Yesu. Simba, simba bien. Senga mpona na katikati po ezala makasi. Tokangi boye po yango nakoka sukosa ye. Wewa Satana. Wewe Satana. Udi ukengisha bana ba Nzambi. Ukengesha bana ba Nzambi. Kenekene na chibuludanye yo. Kenekene wewe yo. Tobengani molimo ya gola. Tobengani molimo ya gola. Nzambe alongola nzemi ya Teka. Nzambe alongola nzemi ya Teka. Ata lelo afingi papa Teka na mama Teka. Tala afingi papa Teka na mama na Teka. Akoki kolala mpe hotel wana epeli moto, akufi, aziki. Akoki kolala mpe na hotel wana epeli moto mpe aziki. Tobengani milimo nyonso ya mama Sokolanga. Tobengani molimo nyonso ya mama Sokolanga. Po akendaka na Gambela. Mpo akendaka na Gambela. Alingaka Teka, amvutaka. Alingaka Teka, amvutaka ye. Teka alingaka ye te. Teka alingaka ye te. Nzambe, tobengani molimo. Nzambe, tobengani. Molimo ya gola. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tobengani molimo ya Coupe, émission esila. Abonné, très cher fidèle internaute, balandi ya badifférentes chaînes, bobali bakolanda te kasi kafuma yeso mwana bamama. Les chouchous de tous les mamans du monde entier. C'est le temps Lembeli piqué par machette. Et yo, Yakwalaba 2024, bordure sur bordure. Tout petit, tout petit, oye, toye. Avec ça, tout petit, donc voilà. Merci. Et dans tout fait partout dans la maison, partout dans le monde entier. N'oublie pas le 11 mars, c'est mon anniversaire. Dédicace pour moi, la maman, à votre le 11 mars. Donc, vos souhaits, vos messages, vos cadeaux, vos appels me fera énormément à plaisir. Famille Bota, je compte sur vous. Famille Bota Paris, famille Bota Londres, famille Bota États-Unis, famille Bota Mokili Mobimba, la patronne, notre patrimoine, Belgique, la patronne. Maman chérie, Yaza Kolta Mangane Suivre Diamant, forêt équatoriale parc à Virunga. Donc voilà, lelo oyo kotala film na biso tosila etiki bato tu na suspense na kombo ya Torniol. Maye manso oyo ezoleka lelo na société, tomoni yango na Torniol. Komona ya Gola aleki na télévision pour insulter, koloba bainsanité na télévision na Torniol. Après Torniol, avocat ya malamu ezalaka Nzambe. Avocat ya malamu ezalaka Nzambe. Ya Gola bakokanga yo te, Nzambe nde to juge. Ozala problème nano na famille na yo, yo ya mama na yo moko kote kute oyibaka te, obengana kuna na Afrique du Sud. Donc baproblème eza mino, babuka mpona likofi, babeta mpona oteka drogue. Donc voilà, na plateau nanga na bino ozala nga moko te mpona luka mwana suka famille libota na nkombo ya Bianca. Lelo oyo mama aza insulté na un énergumène comme ya Gola, parvenu kopasser na télévision, olongoli elamba na ndenge nsima, baloyo bana ndenge liboso totala ti poto tokomona na kamera avione okima, okozwa idée te. Après kofinga wana, tomoni insulte nyonso ya président Totokani, ndenge bainsulte ye. Tomoni yakabi sortie médiatique na ye après message ya mama. Ya des gens bazo se manquer na message ya mama Yakazanga. Ah, bonjour, bonjour na bato tout balingaka nga, bonjour na bato tout oyo balingaka famille libota. Vraiment, ye moko Poutine de l'écriture, Belvi Kandi, mama Morote, mama Regoshi, mama Tio Tio Tioma Tioma, babi grâce na ye nde biso toza. Soki ye azalaki te, biso mpe boye tovanda eza te. Ba bon séjour à toi. Donc olesa Nzamba Versas et pourquoi pas Odette Lesa, mama na Leslie. Merci à toi Nadine Kialuta, Irène Kialuta, motema ya Richard, Mifi Lesa, motema ya Papi, Patricia Branco. Aïe, Teka yeyo Patricia Branco. Donc, le 11 eza anniversaire ya Teka. Le famille Pota mutu tolingaka Teka, Teka famille mai na yo et ça va vraiment bien. Là, je dis un grand merci à Karim Zanga de celui Kialuta. Merci à mauvais propre Adage Lubanzado, ma meilleure agence Turquie Luanda, Turquie Paris et pas la Rose Mingi. Aza kuna vraiment. Ba bon séjour à toi. Nicolette Douma. Voilà. Merci à Ya Yuduma. Mamita Dina, Yao Yangwana, Lama ma chérie ya mwasi. Merci à toi maman Sakina. La grande H. Ah, Samiga Amba, vraiment on est ensemble par une. Teka ba question ya yo et puis dialo ya ngai. Merci pour l'assistance ya Samiga Amba, Migra Malundi, Jericho Betos, Koko Bawario, Papa Kunda Famille Bota, pourquoi pas na Balbi, la fille à catalogue, la taille qu'il fallait, pourquoi pas na Dajou, chouchou de Gaulois, na ndeko na biso, donc malgré kaka na plateau par rapport à quel FM. FM, voilà, FM, FM, je te salue, FM. Mpe namoni FM akini, namoni mpe FM na ndenge ya libanda de la part de Jima Ibele de la presse. Napesi bango te place azali. Namoni papa Tekali, omona Kali Alphonse, mon papa chéri que j'aime beaucoup. Yannick Teka, Kendrick Teka, Sylvie Teka, Achille Teka, Eric Teka, les plus beaux de la famille, Héritier Teka. Napesi bango place azali, Inogas Teka, Kimisha Teka, famille Teka, domona mobimba. Et puis famille Basaoula, famille Yelele, famille Bonjengo. Là, namoni famille Bonjengo, namoni Héritier Bonjengo, pourquoi pas na maître là, omoni Teka Superfille alobaka bavérité, abatelaka personnalité na baraison na ye grâce ya maître Jospin Bonjengo. Napesi ye bamoti place azali, notre honorable maître Jospin Bonjengo. Donc on est ensemble, Tornio Messi, j'espère pour la Tornio. Après Tornio, mama komi avocat, otala avocat déjà elobi 6 heures nango ezalaki, esalaki ndenge nini 6 heures? Vraiment, d'abord nazalaki flatté, namoni mama Kalunga et namoni Bijou la reine, namoni ma grande sœur chérie Viviane. Donc esalinga vraiment bien komona ke Belvi aza moto asangisaka. Belvi, force ya Belvi eza kosangisa. Ntango namonisi mama Kalunga oyo ya plein de gens balobaki Kalunga kojouer so na Belar te. Mais Dieu merci, sikoyo Nzambe alakisi bango le contraire, asangisi lisusu mama Kalunga pembeni ya Bellevue, tomoni lisusu Bijou la reine pembeni ya Bellevue, tomoni mama na biso Vivienne pembeni ya Bellevue. Donc ezalaki ambiance moko boye vraiment. En tout cas, combien épisode ekota lelo? Yo orataki kotala présentation, donc na 16 heures awa ozwa film ezokota. En tout cas, kozape te, vanda, zela film, okozala déçu te. Pa Bellevue jamais mpe kozala daa déçu. Avant otala émission ya Teka, bomona babordure oyo. Otala Bellevue Télévision. Télévision, consommer film, partager. Après cela, oya se détendre maintenant na baémission na biso mpo ozala dans les bons ndenge totoloke. Likolo ezalaka na libaku te, mais mokolo akutanaka na libanga, ndako pendaki likolo eza na libaku karama mpe koto afumbali mosusu batika poso pilipili na tomate elataka variance moko, mais jamais ebeteki moko. Mbo azalaka na chaîne, afutaka jamais abonnement. Yaka zanga kotala avocat film. Avocat, mama akomi avocat. Ebiki avocat eyebaka ebele, avocat ya ndenge ya mosuni na avocat ya ndenge ya molimo. D'après yo, nakota avocat, nini ezokoetiki? Voilà, eloko moko kaka koloba, justice ya solo ezaka Nzambe. Ata oluki no bamaître avocat wapi, ata okeap na ye, ya solo eza kaka Nzambe. Nga alobaka, Bellevue aleka inaperçu te. Bellevue atikaka quelque, donc alakisaka quelque chose epa moto bato bakoki koretenir yango. Mo ntango akomi avocat, na kati ya avocat na tozwa mutu na mutu azwa eteni na ye. Ndeti nga mpe na kati ya avocat, nga mpe na parti na nga na kozwa. Yo mpe teko aza ndambu nokozwa, Samika aza ndambu nokozwa, Jemima aza ndambu nokozwa, Clarisse Place aza ndambu nokozwa. Oza teke mutu na mutu na bavoisin, bavoisine baa na ndambu na moko bazwaka na kati ya avocat wana. Moko na moko baza na ndambu na moko. Si. Mais mama azokomba film, tolandi sortie médiatique ya artiste mpe ya monene na nkombo ya Sida ya bien na plateau. Alobi ke eloko oyo akombe kokomba film, est-ce eza manière ya to eza manière ya kobikisa? Omoni teke ele na bango, bato mayele baza te na ele na bango. Mpo moto lokola ngai lelo nakomi oyeba kokoma akopona yango te. Pendant tout ce temps nayaka nango te kwani lelo kaka nga bakomolakisa nga je suis, nayebokoma je suis. Ape lelo nango na TV ke lelo nakomi oyebo, pendant kala azalaka wapa yekola. Mais oui, eza manque respect na ye moko te. Moko moko te Belva koloba te nga nde nafandi boye, bakomelaka nga film, mais lelo nga akota mposa kokoma film, osala ngo te. Omona mpona personnalité na ye moko na d'abord amipesi kilo te. Est-ce côté kuna boza mayele? Non, je ne crois pas. Po moto kasi nandimi te, moto kasila ovai na TV, obi mpe ke obi na journaliste nga yambaki bo aregretter abi quelle réponse akomo ebokoma bandaka mpo nasalaki effort ya oyo ebokoma te. Yango omoni bano oloba nekende classe, tika boulevard, barésultat yango. Kende classe, tika boulevard, barésultat, baretombées nango yango tomona. Mosala wapi? Ye ntango Belve azotanga, ye aza na bozi boziana ti. Ntango Belve azotanga, ye azobima na bozi boziana. Omona eza biloko ya kala na bemeli alias abimaka bango kala, mbanda papa ya biso Madilu. Ozomona soki ye ozoya lelo koluka oyekola kokoma wana, Belve aza na yina, ye aza nanga mini jupe ya boulevard atelemi otala bapapa bato obi. Dieu merci, bapapa ndombe bakufa nameka masolo. Dieu merci, bapapa bapepe ndombe bakufa, bapapa Josek ya Mbukuta bakufa. Dieu merci, badominique Mabwa, badokolosi bakenda bapoto. Po soki bazali kaka awa, ye alingi asangisa bango nyonso, po ye aza na moto atika te, atika mutu te. Chance bapapa biso Franco bakenda, po soki bazalaki ye alingi azwa bango nyonso. Oyaki papa aokipe te. Merci beaucoup. Tokenda nazala ti bato bavanda. Batia yango na première rangée. Surtout toyebaka bani bakokala insulter bacomédien. Il y a des gens basali baémission, il y a des gens barépondaki. D'après yo, bazobanga Annie Makwakala mpo aza na bato. Yaya, Annie Makwakala ayebi bango lokola nde azokota caleçon na ya nketo. Annie Makwakala ayebi bango lokola moto alata caleçon. Eh, tala baoya te. Naoloba omoni Miss Lolo eh, Tendresse liboso Annie Makwakala baza na mwa dire te. Ayeba ngo awa. Babandaki kotekele bamatiaka ba comédien. Ah, Ozomona Annie Makwakala ayebi bango de près ti akofinga Shila ti akosilisa Tendresse liboso Annie ya Gola aza fourmi donc Annie Makwakala otya bango kaka boye acrese bango bakufi ayebi bango na mozindo soki babasa tembe borepondre Annie Makwakala makambo tu Makwakala oloba omona Tendresse oya te. Ayebi Tendresse bien. Ye moto apesa Tendresse mobali ya koko. Tendresse aza oyo ya tata wana azalaka na Londres wana, moto apesa ye kopo wana nima pakala ayebi koma Tendresse moto apesa koma ezalaka Dodi moto apesa ye kombo ya septième baga ta bato ya misala mabe na bango balingaki Mireille septième baga azalaka na vie lesbienne. Nde Mireille abongwana azongama Mireille septième baga ekoma scène moto apesa ta soko moninga mwasi achange oyo komba apesa komba Tendresse seko ozalaki ndenge nini yaya eba mibali te soko ba mwasi tala place bango bakufa tala place personnalité na bango eza te ba mwana mwasi ekindoki makasi. Ozomona donc septième baga akoki kotika avec lesbienne te. Yango omoni bayebisa biso Tendresse yebisa biso osololaka na Epela te kwani yo na Theresia bosololi ka mikolo te oui septième baga na ye Tendresse na ye nani oyo Theresia si bazali ka eloko moko te bango mibale bayaki baza septième baga ayebi yango. Très bien. Tolandi bandeko basali ba émission trop insulté Modero. Toyebi ke Modero totoka na bimisa biso abimisa mayonnaise. Mayonnaise soki tovanda Dudu vanda bino so ozalaki makambo ya Belvi nde bofongwa minoko minene lokola baboti na soda bafingi ya Modeti soki makambo ya Belvi balingi bafonga minoko minene nde baboti na basoda bafingi ya Modeti bofanda bodefendre ya Modeti bodefendre ya Mode parce que ya Gola afingi Modero bino bana ne sikoyo bata minoko tiaka monoko wana otiela ma Belvi na TV ya kotiela yango ya Gola to ndima yo. Dudu supu makambo olobaka wana ya koloba bafingi ya Mode oya Mode nde aza icone mpo bozala oyo bozose grâce ya Mode oya te oya te na oye biso bakoya te eloka singekangi bango na kingo. Ah, moto akoya kodefendre kaka Modero eza Jerry Competence. À part Jerry Competence omona motu moko te. Yaya ya sika eza te. Modero mwa mwasi, Belva mwa mwasi, amo mobali basala mobali te toujours na mwasi ata ya moda bia Belvi ya sika eza te tout eza monotonie. Donc eloko ya sika bango bazako na monoko eza te. Mwana mwasi, est-ce que oza censé koinsulte ndeko na ya mwasi na télévision? Aza mayele te ya Gola mama na yo. Olobi? Ya Gola ebemba mama no tata no nyama ta monoko mino loka poshi yo obi ya Gola olakisi nzoto lo bien te yaka bafala otombolaka bilamba totala katikati asa makolo efo eza ndenge nini mwasi esense mwasi solo baolalo likolo ya turbo ozoka ata soni te okovanda likolo ya dopel dopel bazwi yo likolo ya dopel soki dopel. Ya Gola tatano ta monoko monene mwasi solo nyama yo kai na Belvi yo vraiment ya Gola yo kovanda yo kai na Belvi oza ndenge moko te na baleki ya Belvi yo oza na niveau moko te na bandeko ya Belvi. Ya Gola mwasi asoni mwasi asali te nga so nayaki ndeko ya Gola nayoka soni mpo na changer identité ya famille parce que aza perte ya famille na bango lesbienne monene. Tala garçon nani tala komona ezokima oyo ya pembe akomaka mpe nani epasaka tola babato Jimil Mbondo akosimbi so conteneur ya saka tola na nsima bino oza na place akelala ti. Sara apesa yo conteneur wana lokola hotel. Jimmy Lumbonda akosakana no kuna lokola eloko pamba. Yo katala esebo. Kapita pinga benga na pwani. Okomisa Jimmy Lumbonda azosakana na ndenge nyonso. Babengana na kapita pinga pwani. Ye koyebisa biso kapi abengana mpo nini okomisi bureau hotel ozokipe te yo na tafa olobisa ngo te pwani explike biso femme mobala tendresse alobisa ngo te pwani lesbienne mwasi ya tendresse bakotyomisa na façon nyonso mobala tv yo finga belle yo ya gola yo kokoza na monopole yo ya ofinga moto yo mwasi ya soni ndumba moto atala ngai yo mobali nini mai ya gola kozwa yo nzoto mai mai eh? osumbi bana ebele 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 okomi kotingama bana baza mikie obeluka generation na yo te miss lolo mwasi ya johnny chakala okeba miss lolo mwasi ya johnny chakala keba moto azotinda bino bokeba te mobali ya miss lolo komayeba mobali ya miss lolo ya kala te baza tileli eh. Baza ti lelo na etoni nchaka baza. Alors bokeba na bino na Bellevue. En tout cas na bino mpe banani eh, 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 nani Kenzo. Ah, ba respect nga napesa koma Kenzo. Mwasi oka miso yo Kenzo mpo kita caleçon. Ye etoni nchaka la lie, yo mpe Kenzo yo so lie. Ah, te boza ndenge boza na respect te na banzoto na bino bacomédien alors botika kobimisaka ya bellevie po bino nyonso boya nkele bino bokoya kolobaka esila bazwa ete sila bazwa ete sila bazwa ete bongo dudu supu na sila banosani yebisa biso dudu supu na sila banosani Bayaki ya naleki eh kaya Bellevue nde boya kotombola yango kindumba Bellevue nde bolingo match yango na mapeka te toloba biso nyonso sila kutu carrière mabe ye azala na babozi boziana bamadilu abanga ata biya te kaya Bellevue nde bino omoni boloba ye tosala bino boye toye yakola bongisa na bilamba mpo bilamba oyo yango wana eza bilamba sala koleka wana te pe te bamosa soni wana musalite Gaël biso te bato tinda obima na tendresse biso te Gaël totinda tolala tendresse na motuka bosala kimbanda na fa bobunda biso te bato tinda bino alors silama Gaël silama bozoka ata soni te bino bana mike bolinga bamama mikolo si tendresse aya na oti Tendance aya na yo Gaël. Eh, tala, bokeba na bino na Bellevue. Pona ayo abukamata eza te. Boye toye. Non obanga te. Oye oye maya gola. Yo za mwasa soni. Tango olobaka yambo kutu olobi bien Bellevue ya modem ta bima na ye. Oma susu Bellevue mais yo Jimmy Mbondo. Ozo kata soni te. Yaza se. Eko Jimmy Mbondo. Aya niveau na yo. Etali ngai te yoka mobali Jimmy Limbondo alia ya gola na conteneur ya Saratola yango omoni Saratola ntango afandi atalaki nononononono po awa ekomi da mwasi ya pole nyama pole sakani oyo ya gola ndenge nyonso yango Saratola afandi abi nononono bato fo bakende basala avant balakala mobali. Eh, toye kofanda na TV ko belle fille ya mama na yo moko ya gola nazongisi ma ya mama na yo ya solo wana ebima mbika ya mama na nyama ta elongi mabe lokola potine ya gola monaka yo ofika belle fille ya yo ya mama no eza sa mabele epola efingisa bamosusu ya salite nyonso na yango nafingi mama na yo. Zoba yo moza moto okofana fina belle fille yo ya gola yo bino nyonso basemba belle fille moko na fete ya bijou la reine bafina bijou la reine na ignorance na fete ya bijou la reine bango na baya gabi bawela mbongo na se tendresse ya gabi miss lolo te miss lolo kutayaka fete ya gabi te yaka fete ya bijou te Ba Gabi na bango ya Gabi finga loka Bellevue te ya Gabi. Eloko to nango posa ya Gabi finga Bellevue. Poso ofingi Bellevue nde esika bato omonaka oui. Po ba sortie médiatique no ezaka kitoko te pa Bellevue. Yo ozoloba nini ke Belle eh, ba mbongo mpe wana yango ebele bosala nango ni ya Gabi. Yo olingi Bellevue asala mbongo wana nini? Soki otonga ndako ya oyebi soki ya Gabi enga natonga ndako songolo. Kofinga Bijou la Reine na ignorance, balokota mbongo na fete ya Bijou la Reine, baolokota mbongo na se. Libala nini oyo bino bosala? Oyo Bijou la Reine aye baolokota mbongo. Bijou la Reine apesa bino devoir bokolongola yango te. Nani yakazana lelo otala Bijou la Reine akomi komata miniature trop mpona makambo ya on n'est pas vraiment tobeta makambo na bon sens ya relation moko boye oyo tozomona na bavideo ndenge Bijou la Reine akomi komata. Yaya eko ata ba Bijou la Reine star. Voilà. Atika bango na défaut. Voilà. Ya Gabi bakobala libala kafu te nde Bijou la Reine babala. Bakobala ya Gabi libala kafu te neti ya Bijou la Reine. Tendresse faut atika kobina ata $100 nete pa bala ye. Ata mokolo moko te bakoki kosala yango. Ozomona ata Gaël oya mokolo moko te atika kobisa $1000 bala Tendresse. Bango na ba carrière finie. C'est le cas. Ko Bijou la Reine aboma libala, yo babenge divorcé. Ya Gabi babenge nani? Tendresse babenge nani? Babenga bango eloko moko te, biso na babenge divorcé. Abel bala kafu yaya bangunzama bawela bambongo na libala Bijou la Reine. Tendresse ya Gabi baozwa bambongo na se bango nyonso. Oui, na Tendresse ti Niger mokuta ya batala Gabriel akabeli mwa 5000 francs simisela maboko akei 5000 francs congolais. Mais boya na TV bawela mbongo na seko bafina eza ozomona bon bino bokovanda ngamba ngala kokola yaka bifinga loka Bellevue po eloko ya sika yaka be oya nango na TV ya sute finga Bellevue pourtant osala ba sortie médiatique mo mabe moto mosusu boomona elongi mitema neti yaka bi elongi ya Bellevue eza motema Bellevue, elongi ya Bellevue yango wana eza motema Bellevue. Bellevue ndenge aza bongo ayebi osala moto mabe te. Ya Gabi yo shoka bato. Diana akota na osala mabe ya Gabi likolo na yo. Na na vanda mais bino mpe bozwaka bana bato ya mike. Ntango Diana alingi akota pa mwana ntango asorti mbele ti kosalaka mpo na Gaëtan na yo. Emema demi makila na sa mabele. Soki omoni okofinga Bellevue oza prête finga. Oyo ya sika eza te. Yo moto mobala soki bapoze yo question oyo etali Bellevue te, yo faut okotaka Bellevue na kati mpo na nini ya Gabi? Alors tobanga te. Oyo boya na mboya mpo minoko mpe barépondre bino eza. Mokamata eza te yaya. Eza te. Moto akokenda motu parka aza te. Awa eza obeli opemi. Okufi oke. Awa eza bongo. Awa obeli opemi. Okufi oke. Biso tokontinue. Ya Gola. Ya Gola. Ye vraiment ndenge aza bongo esprit de mort makasi eza ya nsima na ye elanda ye yango omoni aoluka sikoyo na kokufela na maboko ya nani na famille bota mpe biso te obundaka bino na bino kala mingi te. Naotomutama boye na entre misolo ya Gola, Tendresse, Bolokoko na Irano so bazalaki ba chose banga bazala ba chose mabata olobi mabata bango to mabata mabata oli bato na fete baliaka ye te bazala utilité na société bango vraiment baza eloko te na société ya korécupere na bafamille na bango eza bato mosusu bamama bango balelaka omona zuma longola mama na sama ya kalamu mama azotyola longola mama na sama ya kalamu zuma osimbaka mbongo soit disant yo moto ya mbongo longola mama na sama ya kalamu ponga mama nanga kola na sama ya kalamu te ezuma longola mama no na sama ya kalamu zuma oyebi yo kozwa na swa ya mama aboti yo te otelisi libandi wana nke lokola sana mbele obana na kiti ofinga Bellevue zuma longola mama no na sama ya kalamu po tondima yo oza mobali sila kabaka tala mbongo apeso te osumbisa mwasi na yo wana bana seti grâce à Bellevue apesi yo mbongo okenda kopredote mwasi na yo banda osala yango kuti soki religieux te religieux te prédote oprédote ne ezalaka oyo bapesaka biloko non dot banda asala kanga lupango mpo koloba mabe ya lingala kanga lupango banda asala kanga lupango wana yaya naoloba na yo mwasi alemba chance amoni ka mwa te ta esika zuma oyola na mwasi omoni lokola linzanzana salon na bango ezalaka na kwani yangaka na makambo ya kobabi salon ya mwasi ya nani ya zuma akatelo suki akatelo mosepeli ya mwasi azuma ayebi okata suki me mobali esanse mayele te zoba omona akipo finga mwana mwasi tala. Mabene. Tokende so vers la fin, soki na bato koretenir na passage na émission oyo ya bakoko nyonso oyo ya kola ye na télévision ya Gabi et puis Ba retenir hein? Ebemba mama ya Gola, tufi ya tata ya Gola, ebembe na moko ya Gola, ba retenir wana. Ya Gabi finga kaka Bellevue mpo ya sika eza te. Ya Gabi finga Bellevue ya sika eza te. Therese ayaki eh, moto gashi asuki wapi? Ya Gabi keba zolo ozokota ya moto oka soni totalo kaka misu kaka boye. Yango oyo tolinga koya te ya Gabi. Keba ya Gabi silama. Po soki oye ya Gabi oyebi nga pe nakoya. Amukamata eza te ya Gabi okangisa mutu te. Ntango yo ovanda na kiti osala emission pa Yves obeta miso wana pai pai to nde mobali abungisi mwasi na fete obeta yango te. Alors tika biso kimia. Tika Bellevue avanda kimia ya Gabi. Soki oye lisusu nga nakoya. So bato mosusu baya te ya Gabi nga omemanga na parquet te ya Gabi. Po ntango yo ozofinga bato baomona yango. Merci beaucoup ndenge totoluki likolo ezalaka na libaku te me mokolo akutanaka na libanga na comprendaki likolo eza libaku sous-vêtement ezalaka kilo te mbakiti yango maboko mobali misa abengama jamais likayabu sakuta mongo ekota kati na ye bamemaka moto makili na kokila te noki te aokimisa banyama Chama na rutu chama maki na para para yebisi na bana do do na bana foko kimbo na un bon oncle. Famille Bota 316K, président Elomé Faustin Sougarda et le théâtre, qu'il a donné sa fille Nick Belvi la patronne enfin le théâtre congolais et africain soit sauvé. Tokabwana otika yango eloko te oyebi bino bateka bato baerreur oza mwasi na kitoko okena ndinga ya bola pwa ah ndeko oza mobali ya Nzambe yo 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 mana eza boye po il faut tosambela mpo na yo parce que oza na botu normalement ouais. Yo ma omoni vendredi nde ndaka akotaka retraite ye faut okotaka prière na mama chaque vendredi faut abondela makasi mpona te koza na botutu du jamais vu omona ozomona il faut babondela mpo na yo teka il faut vraiment abondela makasi mpo na yo. Voilà, tomoni prince ya Jericho Betox, Kobo ba Wario, papa Kobo famille Bota bonjour. Nga namoni na okende yo plateau ko. Te, toza na yo awa. Toza no awa. Biso va émission si le tobondela kuna. Fukama foto to. Ah, fukama tobondela. Eza plateau na ngai. Te, respect. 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 Oui, tobondela mpo na yo. Tobondela simple. Eh, tobondela sa. Otofukama biso nyonso. Tofukama. Tofukama. Tosambela mpona ndeko na biso mpenza. Tosimbani, tosimbani. Oh Yesu. Simba, simba bien. Senga mpona moto na katikati po misisi ezala makasi. Eh, yo moko. Tokangi ye boye, po yango nakoka suki kozala ye. Wewe Satana, Wewe Satana, udi ukengesha bana ba Nzambi. udi ukengesha bana ba Nzambi. Kene kene na tshibulu danye yo. Kene kene libula we yo. Tobengani molimo ya Gola. Tobengani molimo ya Gola. Nzambe alongola nzemi ya Teka. Nzambe alongola nzemi ya Teka. Ata lelo afingi papa Teka na mama Teka. Ata lelo afingi papa Teka na mama na Teka. Akoki kolala pe hotel wana epeli moto akufi aziki. Akoki kolala pe na hotel wana epeli moto pe aziki. Tobengani milimo nyonso ya mama Sokolanga. Tobengani molimo nyonso ya mama Sokolanga. Po akendaka na Gambela. Po akendaka na Gambela. Alingaka Teka anvutaka ye. Alingaka Teka anvutaka ye. Teka alingaka ye te. Teka alingaka ye te. Nzambe tobengani molimo ya Nzambe tobengani molimo ya Gola. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tobengani molimo ya Coupe, émission esila wana.